déposé les vidéos. Les nouveaux moments de Jinaï Libino un peu de recettes. Oh, les autres, ça recette, il y a lasagne. Lasagne, la biso, nazo salango, na ngombe haché, basangisa na ngulo. Les alis salipa, et l'eau connue sur Oyo Lingeli. Ce qui au salango na lam, ce qui au salango na buff, ce qui au salango na ngulo, et ça n'a problème. Te. Mais pour nangai, na sangisa ki ngombe, na ngulu, na salango haché, po yango na kosali la lasagne. Partout et si kanyo so, oko landangai, landanga na bokebi, vraiment lasagne, et ça nango facile. Et puis, na kola salbino ndenge ni utiliser lasagne na yo, na ndenge moko ya facile, ndenge roki ko salina. Ah, bonjour, bonjour, bonsoir, ça dépose les vidéos. Et ça y a un gars qui a dit Maman Leki, yaya, Maman Nadej. Les lots, Maman Nadej, a dit que la recette est une recette la lasagne. Lasagne, une recette la lasagne. Lasagne, na biloko différent. Okosalango na meat beef. Okosalango na pork, beef ou bien chicken, ils ont un problème. Te. Na recette nanga ya lelo, bomoni biloko naza na yango, nazo laksabino na bokebi, na lasagne na yo ozako, ozana besoin ya lasagne pasta yango yo, bomoni, donc lasagne pasta yango ezaka boye, eza makasi. Ils ont vraiment fin, donc ils ont monqué et puis ils ont pas fait là. Ils ont une sorte ébélé, mais ils ont préféré que oh ils ont moins miné et puis bakata ils ont bien. Au cause ils ont partout na ba super marché nyonso et zali. Ils ont ça dépend y a ba shape, donc ba shape y a différents lasagnes ils ont besoin d'ango. Donc awa bomoni nazana mint beef nangai o wabenga ka ngombe ya haché ngombe ya haché nanga o ezali ngombe haché et puis na pork donc o wabengi ngulu donc eza ngulu na ngombe basangisa bango to benga ka ya haché wana yango nazana ngo et puis na kolaksa bino ne ben ingredients ozana besoin nango ozana besoin maki mais maki eza sa dépend ya bidoko so ezali ndeti eza biloko ozo utilize eza ebele oko utilize 3 maki oyo ndenga nazana ngo nazana onyo nanga ya rouge sa depa ya onyo zana ngo oza ya pembe bien ya rouge c'est bon donc awa bomoni nazana cheese nangai ya chenta wabengi ya mozzarella ya ngoyo bomoni et puis awa nazana lasagne nanga sauce tomatoes nazana ngo oyo yango recette ya lelo donc kozanga te na bengredye oyo na laksi a pembeni na kozana besoin ya dry thumbs nanga yango na kosalela ngo na ngombe na ngai na pork oyo ya mince donc voilà awa ndi manager baka olive oyo no ezanga te awa nazana pilipili nanga ya ko gratter pilipili ezaza pipi blanc mixé na oyo ya donc poivron quoi poivron blanc na oyo ya noir nazana ngo et puis nazana salt nanga oyo ezali mungwa nangai na lingaka mungwa oyo ya cost po ezaka vraiment bien makasi kona santé awa na olaksa bino nazana na cheese nangai donc fromage ya goat biso to benga ngo goat cheese donc eza fromage oyo ya ya ntaba donc ya fraîche hein? Ya ngo nazana ngo mais nazana deux tap ya ba cheese oyo ya ntaba wana donc de goat cheese nazana different nango awa bomoni ezali ya fraîche et puis onga nazana ngo awa ezali basangisa ngo na garlic na herbs donc basangisa ngo na mwa épices na kati batie ai et puis na ba herbs donc bas ni mususu na kati pona upesa ngo flavor donc awa bomoni nazana permission cheese ezalaka bien
nazana de sorte ya, ya cheese o ya mikie penza ezaka tellement mikre mikie makasi yokuwa ndeti ndeti banika ka mbika yangoyo bomonyango nazo ko nazana besoin ngo babe yango parmigiano parmigiano cheese oyo babenga sango parmigiano cheese. Awa, bon moni recette na biso ya ngoyo. Et puis ko bosa te nazana persil. Persil nanga ya ngoyo ya fresh. Ya fresh. Donc persil ya fresh ko zanga ngote eza bien. Et puis awa ezali persil nangai ya dry donc ya poussière. Ope na ko utiliser ngo na ba ingredient nangai. Donc bola nanga na bokebi boko mona biloko nini maman Ndej a elibino. Oye zali sizoni nangai na tizango mingi na chef Shpai. E pi na dinga tizango mingi so nasala meat, meat ni nangai na chaka sizoni oyo po esala kango wow. Donc voilà. Ba bilo konyoso yango yo naza ko itilize. Donc bozala toujours konete. Donc zali vraiment bilo komo ezala ka. Très simple po na ko lamba. Donc boula ndanga na bokebi wakomona ndenge nini oki ko salela biloko na yo voilà. Et puis wana ezale chantion la xibino yanga iska na somba kyo na supermarché de Tesco partout okozwango eza nango na problème te menace pe la kana marque oyo ya lasagna paste. Donc lasagne paste na c'est bien na oh et puis ça camine né et puis ça va bien mais au comment on peut être différent ba shape ko mi tout ça tenir ces akaka lasagne paste. Donc voilà tout est yangoyo na la kisibino. Donc voilà yangoyo mais na ko banda sikoyo ko tia liboso na ko lamba nanu mince nangai beef mince nanga oyo basangisa na pork na banda na oyo nanu fo na sala sauce nango liboso après nde na ko ya ko utiliser le reste pour la tanda avana banda na ngombe na biso haché. Donc nazozwa maya moto nanga toujours nenge mama Ndej nde na bandaka. Donc nazo tia maya moto nanga. Attention. Nao tia maya moto nangai. Boye. Après nazo zwa mungwa nanga. Mungwa nanga yangoyo. Donc na kucha mai na kati mungwa nanga. Après kucha boye na kuningisa. Poko melange mai wana na mungwa. Po ningisa yango. Na koningisa mai nanga ya boye. Donc mungwa nanga na mikiango c'est bon. Après ça na komi kotia lasagne nangai yango yo na laksa bino lasagne paste. Donc pasta lasagne pasta yango yo ezaka vraiment fine. Et puis nzungu na yo tongo tokisa yango fo kozala sir ko chama nzungu za mwa munene po ekanga kanga kanga ngote. Donc bon moi ndena déposer nazo déposer ngo moko moko dona tie lasagne nga o eza sa départ e biloko olamba o ezali paquet moko ya 500 grammes. Donc 500 grammes ya lasagne paste.
nazo poser yango. Nazo toujours ko poser. Nous avons posé la zone en caille. Comme ça, et puis la zo bougeango doucement donc ma lembe po et kanga ma fouille matier la zo bak sa sou un pied maï nanga ya moto nda moutika la ki Nako zipika yango nako tika yango donc 5 minutes après nako longo lango tango nako longo lango nako tiango nakati donc foko jui donc korense eh? Korense mai nango après korense mai nde nako tiango susu nakati nako vandi sango na mai ya pio. Donc il y a pio il y a pio te que malili ma kasi te mais na ndenga maya normal. Et to le bara maya normal maya pio hein. On va son na maya pio po e kanga mate. Po so eza na maya uti na maya moto o tchango na kati ya maya. Ya pio te donc e ko kanga ma. Donc vraiment na ko luka na tchango na maya wana ya pio po e kanga mate. Pour l'attendre à côté, quand on a lasagne en abisso pasta, lasagne en abisso pasta et toka un peu, donc et toka moi mouke, naza sukoyo ko kende na nazo kende sukoyo na kosala biloko nangai oyo na ebisa kibino, donc yango yo na komi awa koto ya kosala biloko nangai. Donc nazo banda nanu kokata matungulu nanga nazo banda kokata matungulu
Après, kokata matungulu na ngai, na kokata pina persil na nga. Après, kokata persil. Romo na ndenge toko sala bilei na biso. Donc, bolanda nga na bokebi. Vraiment beaucoup sepela na recette oyo. Ezali facile, très simple. Ndenge nini okoki ko salela lasagne. Donc, ndenge nini okoki salela lasagne na yo. Eza très simple. Eza kaka koza na biloko oyo na lakisi bino soki nyonso ezali et puis landanga na bokebi. Donc na kozanga pete toujours mama na Deji na lobaka na zana pona bino soko zo comprendre te na kokomela bino tout ba recette nyonso na ba ingredients à utiliser na kotela bino ngo na se pona ko faciliter nyonso yangai. Vraiment merci beaucoup à suivre bolanda ngai na bokebi. Vraiment beaucoup mona ndenge toko salela. Yes, sikoyo natali quelques minutes nangai. Donc après ba 5 minutes à 4 minutes. Bomoni ndenge lasagne ya pasta nangai ndenge e salami. Donc bomoni ndenge bimi. Fotan ozwa ko tokisa ngo kosala bokebi bomoni ndenge bimi. Donc elemba trop vraiment te. Poso lembisa ngo trop eko katana eko katana. Donc il faut elimba vraiment likolo likolo. Bomoni ndenge na saleli yango. Siko na kozwa ngo boye. Na kozwa ngo boye naza ko chango na kacha jwe nanga. Donc naza ko rinse mai. Après ko rinse ngo na ko chango na kati ya mai ya pio. Donc voilà. Sikoyo nazo longolango nazo ya osopango na kati ya chwenga. Omoni ndenge e bibi. Après ça, na zoko tiango na kati ya mai nangai ya pio. Donc voilà, na mai nangai ya pio, ndenge na kati bino. Na mai nangai ya pio wana, maboko nofo ezala propre. Hein?
Abo wana fweza propre. Pona ko divise yango. Ok. Fo maboko nangai e divisa yango. Fo. Donc voilà. Le monde est bimi. Donc il est so soft. Soft, soft à ma caste. Et il n'est pas vraiment trop ma caste. Donc il est moins tendre. Donc moi, l'icolo. Et puis, na ma ya pio na tiango. Donc on a besoin de séparer ma lembe pour nous avons besoin de katana katana. Miki, miki. Donc voilà. Biloko fweza la maboko no fweza toujours propre pour za biloko ya kolia. Donc voilà. Donc voilà. On a dit que c'était après, dans un rozango, nous avons Nazana beza suko. Nana beza suko ya ko sala. Ko sala beef haché nangai. Na bif haché nanga nazo tia olive oil nangai olive oil donc après ko tia mafuta nanga na moto ta ko tia kata matungulu nangai na katikati matungulu nanga bomoni et puis na kokata suba ai nangai mikie mikie nazo kata kata go mikie mikie ba ai matungulu nanga ko chop chop ango boye nazo zwa ma tungu nanga
Donc litongo na tie moko ya rouge bomoni. Ozana ya rouge ou bien ya pembe, ezan problème te. Donc ezana ngo na problème frebate. Donc na vi matungu na ngai. Nako soka ngoe. Et puis, na vi ay nanga, garlic. Oye sucre isaï le quoi ande tito comme une partie na biso ya ko sala ngombe na biso haché mais la ngombe haché de la lobaki oza nango ya beef ou be pork ça dépend kaka na oyo suza nango eza problème te na zo tia sikoyo ngombe haché na ngai oya ngai eza basangisa ngombe na ngulu. Donc, au cause à la paix au basangita ou bien paix au basangita, c'est un problème. Donc, voilà. Na chaki mafuta olive mukie po toyebi deja ngobe bimisaka pe mafuta na yango moko donc po otia vraiment mafuta mukie epui kikalungu ezala kikalungu oyo ekangamaka na biloko te donc po zwa kikalungu moko ya bien okotia ngo pe na nzungu sa depan nzungu za nango mai oyo ekangaka biloko te. Les mains sont très simples. Pour le penza, ils sont faciles pour la cocale. Donc, toujours, au moins, ils sont balsamés. Ils ont aucun dépôt pour changer la couleur. Donc, ils ont balsamé. La couleur n'a pas été changée. La pignon, au moins, est changée. Ma tungula rouge ezaka bien. Ya bien makasi na sepela nango ko sala ngona ma tungula rouge. Soko zala ngo pe ya pembe za problème te. Soko lingi yo préféré sala ndenge kaka mama ndenge na sali na ya rouge. Soko sala pe ka ya boya rouge za problème te po ma tungula rouge pe sa ngo. Zaka na goût moko ya différent pe quoi. Ya ka vraiment saveur nango ezaka bien par rapport au ya pembe ta ba misusu ya misusu pena no sala analyse wana te oripe ko mekana no na oya rouge okomona ke biloko différent et pe sa marape na oyo matungulu ya pembe toujours ko balusaka balusaka po
bomoni ken nde mandesh na lubaki et bo tarape amoro mai mais mai na wana na ko dinga e kauka vraiment tellement dans le pays changer vraiment couleur nyonso e changer couleur avant ya ko baki ça ba ingredient msusu. Moi, et botina maïna huile nango. Nango fo huile kocha mukie. Po ngombe bimsaka mafuta. Toujours. Et bien, ça me tient à kitoko. Kitoko ma casse. So, peu bande de nano. Obmeka ou skolia ya ngombe na pork bwete et nangoulou te ba mélange. Sombango, sombangombe, nangoulou ya ché. Omeka on dengeza. Il a vraiment goût. T'as vraiment goût ma casse. Donc, après, vous voyez, nous avons un mungwa langa, na kotia mungwa. That's salt. Okay. Chamu wanga. Et puis dans autre tia. Dry thumbs. Nanga. Dry thumbs ici. Ça c'est bête. Donc, qui est quatre? Dry thumbs dans la tête. Et puis, na rotia pe persil nangai. Il y a poussière. Pour les alli persil. Persil nanga ya dry.
persil, non, tiens, persil, une quai à poussière. Wow, smell good. So yummy. Donc, oh là là. Kitoko makasi. Nazo tia black poivre nangai, donc black pepper. Après, nous avons des tomates, lasagne, sauce. Tomato, lasagne, sauce. It's good. I like the flavor. On a ce plat na saveur na ou d'ara bien.
That is my seasoning. Na cha ngo mingi na na ni na chef spy. So na sa chef spy na cha kango. Ezaka bien. Tanga na tinza ngo na oye. On va zamper partout ton chef spy seasoning. Un peu maille, oui, l'embissa. Et l'embissa, on n'y n'a eu, on gombe n'a eu. Non, parce que moi, je me suis dit que c'est pas moi qui ai coquille pour ma tête. Non, mais car son mou en récoqui, n'a pas su n'en rappeler ce qu'il est. Je vais nettoyer. La lingate va salter. La lingue qui m'a raquillé, va m'a foutre les autres qui m'a. Donc, je vais karaté. On a besoin de réchauffer la lingue et mon nana propre.
sikoyo biloko na biso deja sebeli bomoni ndenge na lakisi bino ndenge na saleli ngombe na biso ache sikoyo na komi na step mosusu awa na step oyo ezali ke sani nfoza na sani moko ya bol ya boye fokozala nango epui nakolakisa biso ndenge nini nakotilize nini yangai ya liboso nazozwa maki nanga okotya moko sa depart quantité ya biloko oza nango mpo na nga natie na ngaka mibale 2 egg epui na balisa yango pe koningisa maki nanga nasangisa oyo na kati ya bol nanga oyo apres nakozwa cheese nanga oyo nalakisaki bino eza goat cheese donc cheese ya ntaba eza ya fraîche bomoni yango eza vraiment pete nalakisa bino nazwi de sorte nango nalingaki oyo eza na eza na ba herbs na ba oyo eza na garlic donc oyo ezali goat cheese oyo eza na mwa saveur ya ail donc voilà epui mosusu nasombaki de sorte nde nalobi mosusu ezali kaka ya normal ya normali yangoyo bomoni ke eza différent oyo mpe eza mpe kaka goat donc nasombaki différent oyo na oyo oyo eza ya normal na kati donc nakomélange ba cheese oyo nyonso mibale oyo esangana that is the code goat cheese donc ezali fromage ya ntaba bandeko bobimbisa emoko mwa bamoko emoko bocomprendre emona olobaka na anglais donc the goat cheese na tiango bwe epui nazomélange pamisio nanga cheese na kotya ndambo nango mpe awa na kati pamisio cheese pamiso fromage bomoni alakisimi ezaka poussière okoli yango boye baliaka yango boye na olive oyo ya fraîche okoti yango na kati olive ba oyo botala na kati ya youtube na biso bomoni daya tosala daya mpe nalakisa cheese wana ndenge na okoli yango na olive donk oyo nyonso mélange nazomélange ya cheese nanga donc fromage ya taba epui nazozwa différent cheese nanga mosusu oyo abengaka mozarela nanga cheese naotya mpe ndambo na mélange mozarela cheese mozarela fromage bolimbisa nzambe bolimbisa ngai po emo nazobosana po nyonso bapaki oyo nasangisa eza kaka bacheese na bacheese oyo ezali pati na biso tokosala
Après ça, nous allons verser une anga. Nous allons verser une anga bien. Nous avons persil dans un sorolo bien fort, kata kata mon mikie mikie, va persil na yo. Fort kata persil mikie mikie. Fort yangonde oko mélange yangonde. Merci de la bise à l'angoyo. Donc, kata kata mon miki et miki. Oui, ça va faire. Oui, ça va faire. Non, balamon, batika en gofe. Donc, on peut faire un supermarché. Donc, pour faciliter. Quand on veut kata, mikie mikie, attention, dans ma boko. Toujours me demander à l'ouba, surtout pour na balé qui n'a pas besoin de cola. Quand on veut kata na mbeli, il faut que ça la attention. Donc, na zo balou ça toujours, na zo kata. Na balou si, na kati, faut ebima. Ba morceau na ngai na lingi, et ça, ma pointe mikie mikie. Monde na kati après na zo tiango na kati ya cheese après na zo mélanger on a cheese na biso wana na cheese na biso to salaki na mélanger a cheese na biso. Na lingo tia, soko somba kika kan ba cheese na yo fromage no o ya goat. So somba ki o ezaki na ona lobinde ti eza na saveur ya ai na ba herbs wana okota mungwa tepo wana za gadiana mungwa na kati. Na so so minute ka o ya normal utilize ka o ya normal a pamba ndio okota mwa mungwa no muke na kati. Y a un problème t et puis na zo zo pilipi na ngai don poivron na nga ya machine na cha muke na
nakati. Puis nous allons mélanger en haut. Il y a mozzarella, fromage, donc cheese, il y a mozzarella, et puis cheese nabiso, il y a parmesio cheese. La baksa sou mwimpi. Vous avez besoin de garder ça pour utiliser le soussou na ma kambu na biso msusu oye titali. Donc, boule en a la bouquet, oui. Et voilà. Au bon dengue épaissi. Oh, nyon seza awa cheese. Au bon dengue na mélange cheese na biso. Ya. Oye ba bengi en tabac. Donc, fromage en tabac. Yango yo, na salili mélange oyo. Donc, na oti kango boye na suka na maboko na ngai. Sikoyo, wemoni plateau na ngai na tieboe. Plateau na tieboe pi na tie un peu de beurre na kati pona ko
po ekangamate soko zana sani moko ya bien oko tia na se ya fou o ekangamate ozana besoin o tia berte menga ko na ebi deja ke plato nanga oyo ekangamaka yango moni na tiango ber po ekangamate na recette na biso ya lelo. Sikoyo nazozwa Omoni sauce na biso ndenge ebimi ma ebimi kitoko sauce na biso yango yo na kozwa ngambu ya sauce na biso rozo mukibwe na kotia oyeza ko to be ngo basic pona ko tiango nan pona ko placer boye ndambu pona ko vandisa ba ingredient na yo oyeza ya liboso fo o tia nanu biloko na yo na se ya choy na yo donc nazo tia wepo yango nde muteza basic na ngai oyo kozala na se tango na bandaka ko place pati ya lasagne na biso donc voilà. Voilà, bon mon dengue natie ni na biso. Et puis na komi kozwa pati na biso ya lasagna bani ko placer en bongo. Oh na laksa ki bino na fene ba ben ango lasagna pasta. Lasagne pasta na ngai yango yo bomonde na zo range. Donc foko range ou bien. Avant d'ici, lasagne, pasta nangai, bon monde n'est na saleli, et puis, na kocha, susu, donc, on va continuer à faire la boue, dès qu'on a tché boue, na tché moussou nangai, ngombe a chien nanga na likolo ozako bomse ngo bien tango zotia ozape ko range ango
Après que ça bon à lui permission à la cheese à revoir comme moi les colobouer aux autres chabouin dame dame ouais pour nan aussi sinon late naoté aux autres chambres les colo et puis nous autres toujours au tchat. Sous mozzarella nanga mozzarella cheese boi li kono après na zozwa cheese nanga o ya goat na sangisa kina pexi nazo tiango li susu
temps au tchèboué. Faut juste sur l'air. Donc, lasagne na yo. Pasta. On va continuer kaka pour classer. Na zo place en haut d'abord moni ezo kende kaka step by step donc pour la ninga vraiment na bokebi ndenge na sale soko eza na quantité ya ebele pe ndeka na sale wana fosko kozana cheese no wana ya go cheese na yo mélange nango fo eza le belé pona ekoka vraiment malamu. C'est ma bolimbi si hein na ko karaté comme on a salité je suis pour moi et ma déjà clean et bien bolimbi na ko karaté la mona salité salité pam pam ba donc on a linga et là qu'on a aussi la mona toujours propre si ka na utilisé bolimbi sangai donc na tché sous boye et puis na zo continue ko tcha permis na nga cheese. Encore, naza anga susu na ebele vraiment ya ko baksa susu bilo kote donc o ezali le quoi net ya suka na ngai donc nazo tia cheese na ngai ya permisio cheese ezaka poussière ezaka vraiment tellement bien makasi permisio cheese na ngai donc voilà. Na tchango boye. Mekana lobaki otie boye
Après, na kotia susu mozzarella na nga cheese. Mozzarella. Nde na tina sala ki wana ya liboso. Ozo continue peka kotia olikolo. So, wose peka kana cheese ebele. Okotia cheese na yo ebele ya mozzarella. Ndenge yo olingeli na kantite na yo. So, wosa oliaka cheese ebele. Kami susu mwa zani na alingane vwema cheese ebele te. Oko tiano pina mezi oyo lingeni. Eza na probleme to. Et voilà, au plateau nangai, eza nango ya mkie, et puis na sale penda quantité ya ebelete, soko oza na bezwe ya ko maitango penda ndenge zaka ya evimbe, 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 soko na plateau mnene, okotia pena quantité ya plateau. Donc ngai, plateau nangai, eza ki vema mingite, ya mbo mouni na tikango boe. Donc ende na tie cheese nangai. Vraiment, il faut que je fasse un peu de choses. Dès que je fais un peu de choses, je fais un peu de choses. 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 Je fais un vraiment bolimbisi, hein? Bolimbisi, bolimbisi, maman n'a déjà n'est qu'un alubaki. Bolimbisi, bon moni denge, ni nabiso, ebimi. Donc voilà, oyo to bengi, recette ya lasagne. Recette na biso ya ngoyo oyo babengi lasagne cheese. Oyo ezali recette ya lelo ya lasagne. Donc lasagne na biso na sali yango na ngombe haché na ngulu basangisa bomo nde na lakisa kibino donc za ngombe na ngulu basangisi haché za sa dépend ya yo mutu. Soko sepelaka na ngombe ya pamba okotizon peka na ngombe ya pamba soko se olingaka na yo lam okupe komeke ngope na lam okupe komeke ngo na pork okomeke ngope na pork ash mince ou bien beef mince ou bien okosa nsepe nyoso nde mmande ja salili donc oyo to bengi recette na biso ezali lasagna beef. Donc, c'est la lasagne ya ngombe. Yango, na yaki pona kou lak salabandiko. Ba oye bo sepe la kana lasagne. Bo linga kango, me oye baka te ndenge nini ba lambe la kango. Ipi ndenge nini ba sali la kango. Bo mwende na laksimi openda na facilite ya ko sali la recette oyo. Eza nango vema biloko moko ya makasi makasi te.
Donc, c'est très simple. Il y a pour ça la biloko oyo. Si vraiment vous avez une vidéo, na biso bolandinga na boke binde na saleli kozanga te ko mekande mande ja saleli otala pendenge yo ko bima ko bosana te ko aimer video so kozana question o ki ko poser o commenter na se eza un problème te toujours mande na lobaka bo commenter na se po bozanga ka te ke em susu na sala ki bena zongi sa ki c'est ça. Donc, bon, mon dingue bimi, et zali nango vraiment très simple. Donc, si c'est la première fois na yo, au côté na kati ya chaîne na biso, pourquoi pas qu'on s'abonne massivement pour ozan ka ba recette en man d'agité, toza na ba recette ebele, ba biloko ya malam eza ko ya, et puis, au ko découvrir ba biloko ebele na kati ya site na biso. Donc, bon, landangai. Na site na biso ya Nadege Mboma Official TV pour bozanga ka ba ma recette ya mama Nadege TV. Vraiment bozala connecté branché toujours sur notre YouTube. Donc ekoza malamu. Merci na bandeko o nyonso bolandinga na ba ope bolandanga na sima na ba obota la vidéo partout et sikanyo se kozela yo. Vraiment que Dieu vous pambole. Que Dieu vous bénisse à tous. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez aluminium. Peu de temps. Vous avez un aluminium pour garder. Donc, vous avez un peu de et puis à quelques minutes après na ko bimisango lisusu et puis na ko fongolango bon na fongolango na ozong songo lisusu na sima lisusu donc ne na zipika boye to ko tiango na fou a panda quelques minutes après quelques minutes wana na ko bimisango na la longoli papier na biso oyo aluminium après na zong song sous na kati ya four a panda quelques minutes pour donc fromage na yo ekoma échanger couleur au moins on fait za la couleur à gold donc au moins ngo vraiment kitoko makasi après ça is ready to eat donc eza prêt ya kolia donc na za ko zwango na zo tiango na se ya four na ngai. Et quand vous mettez la tête, et quand vous mettez la tête, et vous mettez vraiment, et vous mettez vraiment, et na mettez vraiment, et vous mettez déjà et vous mettez vraiment, et vous mettez vraiment, et vous mettez vraiment, et na se anini po esalama malam. Donc, na retiens moto nanga na moi, c'est vraiment. Na tie moto nanga na se na 150. Au moins na tie na 150, là ça dépend ya ba oven, au cause na oven o eza na ba minute na yo eza différent na oyangai. Problème té donc na tie kon na 150 degrés pour to ti kango e kanga pour ba cheese wan to tie to na besoin e kangama pour esalango malamu. Après quelques minutes na biso bo mona kindenge to kote ki lasagne na biso na kati ya four sikoyo ndenge zawana nazali ko fongola poto tala ndenge e ko bima donc wow, look at this. Et mi bien makasi. Ce qu'on a zo zwango lisusu, nde na esalami boy. Ce qu'on a zo zwango lisusu, na zo zongi sango susu na se.
nazozong sa osu na sepo e kanga cheese na biso o eza likolo donc fromage na biso après ça dans zone sans sauce na moto boye po cheese na biso ekanga mai comme le cola na couleur à gold après quelques minutes ndenge bomona ki ndenge na longola ki papier na biso ya aluminium na zongi seki susu lasagne yanga na se ya four après ko zongi sango na se ya four donc tozo fongola ngo donc na yebisa bino fo lasagne ya noyo fo cheese wana échanger et comme un système couleur ya gold. Oh my god, look at this, wow. Wow, that's a want. Oh my god, that's really good. Bomondenge bimi kitoko makasi. Wow, look at this, look at that. Oh my, that's really beautiful, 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 so beautiful. Bomondenge lasagne na biso ebimi. You see how my lasagne look like? I want exactly like that. I want my lasagne look gold. You see, it looks so perfect, so beautiful, so beautiful. So now I'm gonna take this out. I'm gonna take this out and I'll put there and I'll show you how I cut this. Look at that, so beautiful, so nice. Look at this. Omoni ndenge ebimi, donc really perfect, so beautiful. Poko tiap libaya mona se. Donc bo moni ndenge ebimi. It's so nice. It's so perfect. That's my beef lasagna. Lasagna beef. Donc lasagna beef bo moni ndenge ebimi. E lamba mi malamu kitoko makasi. Donc voilà. Oh my days, so beautiful, so beautiful, so perfect. Donc ebimi kitoko makasi ya makasi. Siko ndenge ebimi ebeli boye na kokata ngo ba morceaux. Donc bomona ndenge tokata ngo ba morceaux na ko diviser yango et puis na ko servir yango bomona ndenge okoki kolela nango. Donc lasagne ni okoli yango na salade pembeni, okolela yango pe na eni n'importe salade oza nango okoti yango pembeni okolela nango. Donc eza kaka parfait, donc eza kaka wow, so nice, eza kaka kitoko makasi vraiment. Nazokata sikoyo lasagne na ngai. Voilà, bomoni ndenge lasagne na biso ebimi. Yango yo lelonga na koli yango na pede salade. Nga na salade nanga pembeni na kolela nango. Bomoni ndenge ebimi. Donc voilà.
yangoyo. Donc lasagne la biso yangoyo. Voilà. So ready to eat. Mm. So yummy. Ooh, so yummy, yummy. Mm, balia kaka. Mm. Mm. So beautiful. Mm. Mm. So yummy. Mm. Un peu de salade. Mommy, who's calling us? Who's calling us? Tablon la bise bimi qui toko ma casse. Donc bon meka vous a décidé. Vous faites bimi wow, so beautiful, yummy yummy. Kitoko ma casse. Merci d'avoir tenu ce obo la ta vidéo. Vous allez première fois nous côté chaîne sur vous avez été s'abonner massivement à notre chaîne à Bissou. Pour vous sentir que aimer vidéo partager et que ça rend malam. Merci beaucoup. À bientôt. Bisous, bye bye. Hi everyone, it's me Nadej. If your first time you are seeing this video, can you please follow me to my YouTube channel? It's Nadej Mboma Official TV. If your first time, please can you subscribe to my channel? And I'll be there every Tuesday, every Thursday. You're gonna see the many things that I'm doing there. Please come to encourage me. Come support your sister, your dears, your mother, your auntie. So bonjour, kombo langa mama Nadej. Vraiment soko kutana libaku ya kolanda video partout iskanyo soko velango.
Pourquoi pas au Landangai, na kati ya chaîne nanga ya YouTube, bezali na Deji Mboma Official TV. Vraiment na ba soutien na bino et ko sala nga bien. Soki eza première fois na yo, vraiment ko s'abonner massivement, ko bosa na te cloche ya notification, ko link singa ka ngonga na ko sala nga bien. Vraiment naza besoin ba soutien, ba remarque et ko sala nga bien mais ezala ya ko finga te, ko boya bo courage. Na musala oyo tuzo sala tuzo landa peka lukolo yaba kulutu vraiment iko sala nga bia mutunya so ave akozwa video oyo bo partager na bande konyo so bo ko supporter le kina bino mwana na bino yaya na bino mama na bino vraiment ba tuzo landa kaka lukolo yaba kulutu ba o banda ki lukolo yango yango bispe tuzo landa na sima vraiment yango na ekipo na koloba pour lancer un petit message na bande connions sur vos ba quoi qu'on a la vidéo partout est-ce qu'on se reçoit en haut il y a bino yeyo leki mama yaya ndeko donc bon s'abonner massivement na kata chaîne na biso sur les ali première fois na yo okuta na vidéo oyo ou s'abonner massivement et puis bon salaté cloche ya notification ezangate donc link c'est la ngunga wana et pour ça na kaka wow merci beaucoup na ba onyo so boku la ndango et puis ba ko pe boku s'abonner na kati ya site oyo que Dieu vous bénisse na zala ka live na kati ya YouTube na kota ka video na ngai na kati ya chaîne YouTube na zala ka mingi chaque mardi à partir de 18h, juste R et Europe. Et puis chaque jeudi, à partir de 19h30, R et A Europe. Ou calculer kaka na mboka nyo souzwani ou ko yeba R mamandej à kotaka. Vraiment, naza na beze ya soutien, yaba support na bino et ko salanga malamu. Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. Tomonani. À la prochaine. Bye bye.